Éphésiens chapitre 5, verset 28. Oya lingi mwasi nete, seka milingi pete.
désolé, sœur Gina et sœur Amélie n'étaient pas là dimanche parce que c'était en train d'être scellé là-bas en Finlande. Et les présentations ont été faites là-bas en Finlande le dimanche à l'église. Alors voilà, frère Didier, prie pour la parole et prie pour ces deux colonnes. Père céleste, Dieu tout-puissant, combien tu es merveilleux, Seigneur, de te voir manifester au milieu de nos pères, de nous rendre la joie parfaite, ô Dieu. Oh, tu es notre bonté et notre miséricorde, Seigneur. Tout ce que nous sommes sur cette terre, Seigneur, vient de toi. Amen. Oh, alléluia. Amen. Oh, sois béni. Et nous te confions, Seigneur, le reste des jeunes gens dans cette assemblée. Amen. Oh, qu'ils se marient, Seigneur. Qu'ils trouvent de bonnes épouses, oh Dieu, dans ce message, Seigneur. Et que, Seigneur, ton nom soit honoré et glorifié, Père. Amen. Seigneur, nous te confions aussi la parole. Parle-nous cet après-midi, Seigneur. Car c'est le sujet, le but pour lequel nous avons affranchi nos pas dans cette maison. Seigneur, sois béni. Parce que tu es la parole, Père. Et le reste de ce service entre tes saintes mains. Que ton nom soit béni à jamais. Au nom puissant de Jésus-Christ, que nous avons ainsi prié. Amen. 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 Que le Seigneur vous bénisse. Amen. Amen. Sans lire la parole. Yesu naye epai na yo nayenga moko te. Moto na memi epai na yo motema elingi ye. Nayebi aza na ba faiblesse qui me fait mal au cœur. C'est parfois insupportable. Qui fait mal à la tête. Ça attriste même le Saint-Esprit. Mais nakuti epai na ye quelque chose de bien qui m'attire tellement. Nasengi osala yengolu bisika bandaki kokwea ekoma point fort na ye motema elingi ye oyo bolingo ndanga ye oyo nalotaki yango na ndoto losambo efuti mpe ngayo ye oyo kobomba esili ye oyo ata bambonge ye oyo elamba yango yo. Yeah.
Moni kokoko, moto bomoni pembenye. Nde moto a gagné macho yo. Losambo efuti penga yo. Oh oh oh, nalingi bino, yepe nalingi ye minge. Aza motu ya ponanga e, bosunga poto umela e. Oh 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 ye oh yo, bolingo nanga ye oh yo. Nalota kiambo na ndoto e, losambo efuti penga yo. Lakisa kobomba te, kobomba esili ye oh yo. Ataba moye ye oh yo. Kokoko, moto bomoni pembenye. Ndembu malosambo nangai, Nzambe apesi pengayo. Oyebi nalingi bino, yepe nalingi ye minge. Aza motu ya konanga, mbosambela topamba mae. Oh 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 ye oh yo, olingo nanga ye oh yo. Nalota kiambo na ndoto e, losambo efuti penga yo. Lakisa kobomba te, kobomba esili ye oh yo. Ataba moye ye oh yo. Moto akotika te akende ye oh yo. Yakotika te alela ye oh yo. Moto akolengela ye oh yo. Nzambe apesi, moto akomema na fami. Moto yako yokela ye oyo, mokolo na kovwa makaka ye. Moto nga nalingi ye oyo, baninga boyoka ye. Moto bolukaki ye, aleki bango nyonso ye oyo. Moto azelisanga ye oyo, moto akopesa bolingo ye. Yakobokola na ye bana ye oyo, moto ya ba principe ye oyo. Motema elingi azawapi ye oyo liboso nanga, aleki bango nyonso ye oyo. Merci Jésus. Bonsoir, bon appétit à tous. Joyeux Noël, bonne année, et félicitations aux fiancés. Bon appétit. Occasion spéciale. Un homme spécial. Il est rentré dans la cour des grands. Voilà. Comme ça. Hein. Bientôt ton tour. Hein. On attend. Ton tour. Après, l'ordre. Dans l'ordre, les deux suivants. Joe Bala. Le suivant, il est là. Joe, c'est vrai. Hein. Ça arrive. Toi, le deuxième. Restez branchés. Restez connectés. Surveillez le ciel seulement. Mwanamboka. Dans la prochaine, c'est toi. On a changé maintenant. Non, c'est trop précipité là. Mwanamboka. Mwanamboka. C'est un fils du pays. Why do you look at me this way, oh daddy? Oh daddy. What is it that you wanna say, oh chérie? Oh chérie. Yeah, God put you my way, and that I know for sure. Just say the word and I say yes. Just get down on one knee. Legalize somebody. Just marry. Just get down on one knee. Legalize somebody. Mwanamboka. C'est un fils du pays. It's
be my one and only. If you're happy and you know it, no second guess, I know that God will lead the way. If you're happy and you know it, just get down on one knee, legalize somebody. Just marry, just get down on one knee, legalize somebody. Just marry, only you. It's only thanks to you. That's why we say, come on. Un plaisir, mais moi je dois aller bosser. C'est comme ça. On va rentrer là.